Bonsoir, bonjour, na balandi na biso, oyo ba message ko na biso na chaîne na biso Monene Kobla TV. Tango nyonso bomona kanga liboso na bino ezaka na tango na yela bino ba message ya bien. Neti lelo toza na sango oyo ezali ya passe. Pe ya mawa oyo lelo ba artiste comédien bazokena kosila. Tozoyeba te siko tokotikala na banani. Na neti ba tozoyeba te. Excusez-moi. Tozoyeba te ba artiste comédien bazokena kokufa lelo tokotikala na banani. Toza na passe na mawa oyo moni tozokoka te. Bandeko na biso ba artiste balobi bazokoka te. Yango lelo nazanga moko te na plateau. Naza na invité nanga oyo nabongiselaki bino lelo na midi ya lelo po bino boyeba masolo parce que ye nde motu aza wana mpona koyebisa bino ndenge makambo matanga ndenge ezoba ndenge ebisango eyaki ye nde motu aza wana mpona koyebisa bino nazongi na invité nanga. Bonjour Kevin. Bonjour Dasha Kemba, bonjour na bandeko nyonso bana biso actuellement parce que là toza en direct ya Kinshasa, toza na maison ya New Access donc pas ya riche wa tout moi ozali présent ya Amelco ozali scripture moko ya bandeko ba évoluer quand ni na biso ba journaliste bandeko te évoluer ça mon abino déjà toujours ba sincère condoléances na famille artistique lelo ya maman na biso Mélodie ba diamant atiki biso lelo à partir ya 2h du matin et toujours présenter sous ba condoléances na famille logique parce que tolobaka que non artiste azaka na libota moko te azaka na libota ozali pe artistiquement parlant et puis azaka pe na libota na biologiquement donc bandeko babine pe na libumoko bandeko bazaka pe na passe wana balata pe na passe wala lokali kambo na bango de toujours présenter ba condoléances na biso na bango déjà toza awa pona koloba plus je crois yo monde lobi makambo ya Mélodie pour atiki biso lelo vraiment ça fait tellement mal et ndo lobi na totika na banani toutefois do ba do zaka naturel lelo lekaki na nzela bandeko misusu et puis biso pe ba journaliste tote ko récemment et les gens qui sont dans les comédiens donc tu comprends que les gens sont naturels donc ils appellent tel que moi tout chaka ba mou wa topé pipi du corona donc bandeko balanga biso vraiment toujours présenter ba condoléances na biso pe na bango parce que ils ont raté na famille artistique pe na famille biologique mais ils appellent bandeko balanga biso ba ba famille na biso donc toujours présenter ba condoléances na bango parce que biso na bango to ka bolanga ensemble donc c'est un peu dans ce sens qu'on est partager ma Kevin, Bible elobi na biso tolela na bao bazolela to sepela pe na bao bazosepela lelo artiste comédien babungisi lisusu babungisi bapedre oyo azalaki cher mpona bango eza sango moko ntango ekomaki nao na matoi na yo osantaki yango ndenge nini? Bon déjà ezalaka mpasi pourquoi parce que omoni lelo no ezalaka na facilité kobungisa moto oyebaki toza na bato toyebaka de près po toyebi bango tout proche neti yo botofai nao boye nayebi ke no Dasha Kemba nde wana mais eza mpe na bato mosusu toyeba bango juste na télévision par rapport à barole bandaki koincarné. Et c'est de la même façon que tu es personnellement, les gens découvrent que Mélodie Badiama et na monier plus na ba raso na talibé bien. Na ba plus na mona ba pièce mo ba sakana papa na biso mbuta masebe. Na biso ba pièce mo les gars ba groupe sans souci et à part ça na mona ba groupe belé pe les kaka wana. Ça tam surtout ba pe mambu ba nzonting pe parce que avaza moto ba ne ko voler la nzonting. Déjà ça moto moko bo a marqué ki penza époque na ba ndenge mo parce que moni lelo basio basali kombo pe na théâtre ezaki plus ba maman na biso bazana ba groupe salon nde bazali kena na makambo lelo mona kena basali pe na kombo et ba Mélodie bazali lokwa baleki ba kina machako oboni kena ba super bazoki pe ta ko s'imposer maman na musala oyo donc biso to donner au kola bien que to rôle ba kena maman Mélodie le ratiki biso na ba âge mo beza pe na ya mukolo makasi ko machako mo mona kena to donner au kola bazali ba to donner ko na télévision donc ça va tout rôle bakino ba berser pe jeunesse na biso to pe ko kola na biso na bandenge moko donc déjà muto to zoki le la star na télévision muto bande comme surtout bande ko basi zoki le rôle la modèle par rapport ba rôle bande ko incarner surtout ba voix douce na wana webi natali image moko lelo page moko munene na ko tanga comment pour ne pas ko ça publicité na bango ba tie image moko lelo bazalaka ye Diana Makila Pululu Chiko Pululu da bango 3 na film wana basalaka je crois ezalaka elengi soki pe ya boye je crois bakomo ya bongo kimingai donc sotali entre les trois wana ti bande ko bina na image wana mona ke bango 3 bazali sauté sotali Chiko Pululu aza muto apesaka bato passe makasi na disparition na ye otali Diana Makila aza muto asangisaka bato makasi na disparition na ye et lelo sous boye Mélodie Badiama tiki biso mais loko esali nga passe eza na bande ko mibalo batiki biso wana au moins que non rassemblement to motivation ezalaka pena plus au moins que do bande ko bayaka pena ba se mobiliser bayaka matanga na ba mais soki na yebi que non Dasha Kemba tant musu bande ko so bazala musu ba preuve musu ba contredire biso awa
de 6h du matin ndeko akufaki 2h du matin de 6h ti tokomi na 15h awa kaka de comédie tomoni Jenny mwana lemba tomoni na pa maswaku donc fali maswaku nde tomoni na Jenny mwana lemba et on se pose maintenant des questions. Est-ce que ba partenaire sango kaka yenga ba théâtre to ba tendance sango kaka nde sala ke non de kwa za la musique oui to kolo ba ke non de kwa se retirer mo mukina monde ya théâtre to boyité akene ko fa na Brazzaville mais non eloko mo te zo empêcher bandeko ba évoluer na bandeko ba yebaka ye pena ko leka biso ba ko lela ye penza parce que là à cause ata musu libanda to boyité bandeko ta musu ko semble moins difficile que non baza maman pirogue ah ba ko maman tina ngambi ya Brazzaville ko za ma passe mais possibilité ezali ke balongwa na bandako na bango bakoma na yolo esika famille ezali esika biso ba chroniqueur ba finga biso ba chronifuati tozalaki bana tongo ti 15h eloko ni ezanga bango pe ba musu ba artiste comédien ba ya esika bon esika mo bon donc déjà ça prouve la suffisance que non entre les comédiens bolingo ezala raté vous comprenez oui. Donc entre bango bolingo ezate donc ba ya kana biloko mo be ke non au titre tirage mo ba beta musu pona Belvique Candy par exemple to kata musu titre ma be pona ta musu sila bisalo bino foto kangisa bino fo ba ba ra mo bisa suya ra ta musu bongo kangisa moto mais tant ezala ke na bolingo entre bino na bino bolingo wana ezala raté et en plus et là on commence à passer ces années et comme entre les comédiens comme na ba clique mo basala donc supposons on appelle cet exemple mo beta musu ke na bité ke za bongo supposons on ndeko mo bata musu batuna na bela et pas Belvique Candy bana ndenge na bongo bakangamaka bana mo atuna na SB ya sila bisalu bana ndenge na bongo bakangamaka vous comprenez que non to bende ko na ba kufi mobilisation ça na makasi par rapport à bende ko musu bakata musu ba indépendance ça ndenge mo robo eza ba biloko futo banir lelo na kati ya monde auto zali parce que des ambitions sur la personnalité publique oye ko eli da chacun yango pe ko elanga so inga na négliger da chacun ba senga ba négliger nga parce qu'il y a négliger baninga donc eza ba biloko futo banir lelo et ndeko na kei futo lelo avec honneur jusqu'à là to ko lo ba te que non ndeko kufi na ma x to y na to mona ndeko na personne ne auto bimisa ndeko moko wana na kotanga kombo te pour ne pas to ata musu to bimisa moninga mabe oye na za la base ya maliwe ekomi lelo yo to boyi te liwe za naturel ndeko ko so na to be ko bunda to be ko wela mobali na ndeko moko x mais liko lo bate so inde wana tiki biso lelo yene mtakoza la base makambo wana non liwe za naturel biso to la ka ba ndeko to so na ba na télévision to ba ndeko to so na bango te o peut te faire na karate ma yinanga dans les pamba gratuitement ka ba yinanga. Sikoyo Kevin. OK. Namoni likambo yango enete komaka so ene tomona kango pa ya Gabi. Tango tomona ki Diana Makila kufaki e komi soki lelo Diana kufeza po ya Gabi aswanisa ki e pona mambo elekaki wana. Lelo peso to komona ngo lisusu e pa ya Diamant. Oyo tozobenga ndeko na biso akufi lelo Melody ba Diamant. Omonte e komi siko ni siko biso ezopesa passe. Makasi ko babungisi moko na bango bongo bazala soudé bango bakoma siko ko bimisa mabe moko le kakala et comme siko ko bima Kevin omona bazo sunga penza biso ba journaliste ko posa na pembe na bango te à partir ba comportement wana. OK. Bon déjà na pour wana photos za to penge mo mukelo moko wana. Vous savez moni na lo bango à plusieurs reprises. Nene akoji jamais ko fanda abano créer histoire moko boeto na lo bité kaza na raison. Vous comprenez? On a bien gazan la raison, on a bien ça fait confirmation que les mamans tikoloba. Mais on doit savoir une chose que eux ezali. Quand on est né à Bimisara, la vérité Bimisara cachée surtout pour les comédiens. Plus c'est de la rata musu information, attends monsieur azarata on regarde on est pas ba comédien pekaka. Entre bango na ba tekanaka. Nene abi côté matière et côté. Mais le lit ça kufia wela ku mbali ndeko X. Donc nene après ba comédien to ba mélodie. Il faut que comédien mo konda beteli so que non makambo ezaki. Parce que entre eux, batonganaka. Entre eux, bamonaka cessé. Soit entre bango na ba fait ba profiter atam su ko tchana ba poison. Na lobité que ba tchana ba poison. Mais tout le monde a que non fani betam su comme des mo alegi poison. Tant sur la caméra ko le ba na zoki bonaka malaise mais oh caméra ko ko batam su na yanga pona que na fait sende ko X. Tonne ko kingani. Entre bango te ba sala ba be moko ya bongo. Tu reconnais ka ba ndeko te tam su ba misa ba information là. Mais il faut te ba rassurer ba za ba information wana wapi. Et là, ce que ma question faut se poser. Donc, déjà, entre eux, bolingo, ils ont été pris parce que nous avons bolingo parce que tout le monde n'a pas live. Nous avons fait matanga. Na yoro la presse ya kimwe nzawana. Au moins que non, et ça va journaliste. Donc, comme vous tu les mis que vous posez ma question, bien sûr la journaliste. Parce que famille parce que par rapport à titrage, je vois que moi na page, ne ba sika qui ba menacer pour ça na biso dans ma bed. Vous comprenez? Donc, et ça bino que ça passe. Entre eux, il faut ça non na bolingo.
bolingo si balasa biso boya en face ezalaka bolingo eza en face te mais ezalaka bolingo eza na motema sincérité fo eza na bolingo wana vous comprenez donc déjà na makambo oyo ezosala mwa pasi yango wana oyepengeli eloko moko ti siko eloko ebomisi na biso ezoyeba ti biso toyebi azalaki souffrance abelaki makasi mais eloko malade ebomi mpena réellement toyebi te parce que basali autopsie te munganga na bisi résultat moko te oyo biso tozodeplore ti siko ezalaka image oyo ezozala véhicule na internet ke bazokotisa mowei na morgue il faut tozala na respect ya bawei c'est pas pour rien te tomonaka ebembe ezoleka soda ezoleka mapinga akomi liboso ya ebembe ezala ya mwana moke ezala ya mwana ya un mois omonake no mosusu mpena bayaka mpena respect mpena ekosincline liboso ya mowei mais ya biso bato bakoma owela mingi awela kana zwa video lolendo bavi kolia mbongo ya masumu oyebi fo tozalaka na respect toboyi te tozwaka mosala ta mosala mosala baactualité toboyi te ke soki eleme bimingani fona kotisa momuta liboso mais il faut kozwa te kotraite kocollecte élément kotraite élément et puis kotinda yango bato nyonso bazwa ntango komona yango bandeko soki wana problème moko azwi video azoyeba te ke no conséquence ni video ekoki komemela ngai ka video ozomona bakoki kokangela yango bato wana mowei moto esa kufi c'est ça c'est presque pareil moto esa kufi okofilme mpo boka image wana ide nini soki ntango mosusu aza moto ayebani soki deja okomi ke non na mélodie badiama ne pli aza soni na biso tatiki biso toyebi ke mélodie ne ye wana soki otie photo toyebi ke non mélodie ye wana siko mpona oyo eza important mpona il faut filme kaka obokela biso image ekoapporte nini siko moto azwaki image déjà par rapport à biloko ezobetama déjà masolo ezobetama parce que famille yango mpe nalobaki na famille tozwi ntango olobaka na famille wana toyebi ke non biso bozoyesa biso bokotia batitre mabe titre kutu bozobanga ebongo moto afilme mowei na Brazzaville ye bozobanga te bozobanga bato bakotia titrage ya mabe c'est mieux que vous préférez titrage ya mabe que vous préférez moto afilmaki mowei parce que moto afilme mowei aza peut-être na possibilité ya kofilme ti bolumbu ya mowei atiango na internet donc il faut balimite ezalaka na biloko mosusu tozalaka lokoso ya bavi te tozalaka bati bamonaka ngai nazali bainformation sur te eza limite mosusu fo ezalaka esika boye esuki tosuki kaka wana bato baleli tomoniki bato balelaki esuki wana ezala te ke non bakatani ku bilamba babomani kutu ku bamutakalize po esalini donc il faut tozala balimite Kevin nalingi natuna mutuna moko oyo omoni bafanatike ya mélodie badiama bazalaki kotuna ngai balobi lelo baartiste bazokufa na age moko ya moke makasi par rapport so totali lelo tokoloba mama Shako aza liso te mais mama Shako akomi déjà na age atiki na bakoko ezosala mwa esengo moko boye mais non so otali age ya pululu otali age ya mélodie badiama ozomona ngo Kevin ezopesa pasi makasi koyoka liwe bandeko na biso baartiste bazokufa na age oyo esengeli te bazokufa na age ya moke makasi mpo soki totali bamama na biso bipendu lelo baza na bomoi bamama linga lelo baza na bomoi babandaki mosala na bango na age ya bana mike ti lelo baza mikolo bazovivre pourquoi sikoyo biso baartiste bazokufa avant eza mpona presse to eza kaka liwa ya nzambe nde bon desha kemba plutôt natelema sikoyo place wana bien eza sikoyo fo totelema to répondre sikoyo na bokebi nyonso omoni premièrement liwa ezalaka nano naturel à part liwa naturalité ya liwa eza eloko moko so ezalaka wana secret ya vie eza ni yesu masiya omoni lelo moto na biso soki asimbi nzambe nde nzambe abendaka moto molai ntango oyebi ke eloko moto asimbaka te ndako oyo na kokóma te esika boye na kosimba te esika boye na kozala na limite ya kokóma wana eza sikoyo eloko ota mosusu kena bamama bipendu plutôt barespectaka par rapport ya carrière na bango omoni nde tozalaka boye pas seulement les artistes comédiens mais même biso bachroniqueur même biso bajournaliste batia biso miso ebele kozala personnalité publique eza facile te eza bandeko mosusu bainor pour rien quand osala bémission général asepelaka na ye te fio nasepelaka na ye te toza nakolo banaye baennemi partout à part baennemi toza na bango plus durabilité to dire ya vie na biso awa na se ya mokili to koloba kovivre longtemps na se ya mokili awa secret eza yesu masiya nakoya mpe so eloko moko lisese moko yebisanga esika nini omona mama bipendo afandi afilme ndako ya afandaka no naza na bozwi koleka ta mosusu mama esipose apesa exemple ta mosusu mpe asona mama Shako esika kosalama te eza biloko esalama te mais avec les artistes oyo baza actuel ocomprend que non baza plus basé na bafutilité oyoka so soki mutuka fo mokili mobekaya soki mutuka ya vivaka bien ye nde la patrona ye nde boye oyo eza na biloko ta mosusu biso omona yango ta mosusu eza bien te olakisa bato na mokili ke non biso vivaka bien mais ozobei na plus baennemi pembeni na yo
tant qu'on a béni, tant qu'on a pambola, il faut qu'on s'appelle, que vous appelez la vie discrète. Vous comprenez? Ma ramener ce faut mon kilé baraté. Parce que bango le bango ko exposer nyo so ya bango. Pas na bango biso photo yeba. Et c'est on a bango photo yeba. Bagena ki shing so photo yeba. Bagena ki dubai photo yeba. Et to est-ce que musique est ça que non? So il a bien na confirmer té. Mais majorité les artistes comédiens. Naturellement il na côté majorité artistes comédiens. Bazala nzela nzambe té. Majorité artistes comédiens le bazala nzela nzambe té. Les commis na lo makambo eza vrai. Et quand on a un groupe Moussousou, il y a Baba Mibali, le président Mibali. Pour pas faire ce rôle, moi dans Mobali, il faut les gars Fumangani. Moi dans Mobali, le groupe il y a moi dans Mobali, le président Mobali. Pour pas faire ce rôle, il faut les gars Fumangani. Même Banzonzi, moi je vois oh. Et ça, tu me souviens, tu vas Banzonzi, moi na omona geno. Non, tu es solo là. Et ça, Banzonzi, nous sommes omona geno. Omona geno. Oui, batumi ba comprendre terme ate. Batumi ba yebaka, fa pe saka asima. So mais oh yo memeli bango wana ba comprendre onte ba. La pêche codée, c'est ce qu'on va lui appeler mobile, de connaître mobile sima. Abeta. Comme c'est moi si. Apesa. Ah. Oh, quand on va non, PC le repose le loco. Yango na ce total yango ne ba okumela te na se na mo. Yaya, ba pratique mabe. Et là on t'a ba mettre Sodome na Gomorrhe, makam oh pratique oyo. Yaya. En aucun jour, on m'a dit mobile déjà naturellement, bon mobile appelle ça mingé mobile sima. Alors on pédé à la taureau. Na ndenge ya vrai. Sur la ndenge ya spiritualité, comment un homme a rendu ma abi bana mobile pas son rôle. Azo bénéficier na nini. Vous comprenez? Yongo comme que non tam sou muta binom ta liboso la chaîne. Muta binom ta liboso azo makama zo étoile. Alors qu'on fait ce que moi m'a ramené si moi soute. Pour m'a ramené fonga ma yope yo le katan zelenga kenda yango. Et comme ça que ba ko initier que non. Salaka boy. Si tu as bango ba prière à samedi. Benga Baptiste na tala Baptiste mingi ko benga lelo que non président besoin ya mbayo. Samedi soir ba 12h, 11h 12h. Non na za messe, na prière. Bango wana. Ya bango prière ça ra samedi dimanche pour la prière. Bango dimanche ba na kiti. Sabane sika basangana. Na lui peut na détail peut que non basangana na église moko to na religion moko kingani na lobité. Mais bah, la messe chaque samedi, on va s'en aller à 11h, 12h, 13h. On va mis ça tout en voilà. Yo Luka guerre na bango. Non, Luka guerre, tu es solo là. Tu es solo là. Tu es solo là. Oui, tu es sur la passe nous accueillir. Mais tu as mis un âge par rapport, il y a des gens qui dirait à vie à bandeko. Parce que vous me la télé à muki oyo. Bandeko ming bazana voix nzambe te. Babungi nzela. Oh, sur le tali va venir biso bana nzela nzande doit vieux gars. Yeb sanga net vieux gars, so mona mutu ka vieux gars. Merci misé. Si misé so mona boutique à si misé. C'est ka bango so to na artiste nyonso comédien. Ka bango nimbazaka moi. Ba vient biso ba se réserver ba bango ba mbebele. Yo moni ke no ba vient ba na position mo be no. E mo na banjili afa fa neta musu na 13 e mo afandi ka be posta 6 ye. Abi ana beta tourna 46. Alors on a beta tourna 46. On s'est porté que non. Tant on t'a que non on a vieux gars. On comprend? Donc on est important pour les qui non notoriété wana. Le quoi gagner ce moi audience wana ba ba que non wana des vieux gars, ba que wana des simisé. Pour na ye ko ko sa kaza la star ya ngwana. Ko ya ka prendre za kalipa ngola nzambe. Ezala que non ba fan ndeko mo beta musuke na vieux gars na sepela no tourna. Ndeko X na sepela no tourna. Azoma 100 fois 200 francs. Ezala bongo. So na biso que même lelo o mona que na bandeko ba ozata musuba ozala moi tolérant ba limbisa ngama muke. Lelo les artistes baza comme tina niveau ya ko kangaka basi ya bato na bakisi. Voilà les hommes, les comédiens. Avec les comédiens normalement kanga mibala bato na bakisi. Par exemple biloko le photo bannir lelo photo zonga na voix ya nzambe. Voix ya nzambe ça ils ont ça que non to éviter oyebi surtout mabala ya bato. Muto sabana na mobile na yo ko boma libala bato. Ezana ba mai miss muso singa ko mona ka yango te. Ezana bato musu ba mesala ko lela te. Yana ndeko musu lo kazo lela ka seri yo ko mona passe na vie na yo. Et la preuve année yango mona ba ndeko ba tika ka biso avant. Donc fois zonga pe na nzela nzambe ko sunga bango makasi. Diko Kevin. OK. Nazo batu bazoloba. Bazoloba o nani Diana ba nani Mélodie ba diamant. Auti kokufa mususu balobi akufi na malaria mususu abi corona mususu tozo yebate au juste maladie nini oyo ndeko na biso oyo atiki biso akufi na maladie nini balobi corona balobi oyo ngana ko na yebite yo ni muto za wana pona ko expliquer. Bon déjà avec la maladie on peut pas confirmer que non ndeko akufi na maladie X to Y. Parce que chose à ninga ngate
tokozela diagnostic ya munganga oui soki apesi résultat na ye tomoni ke no akufaki na malaria to typhoïde nde tokoyoka devasa caméra ke no ndeko akufaki na maladie x mais lokola toyebi nano te oyo important eza nano ke no tosangana nano esika moko tofana liboke tolela ndeko ensemble parce que bandeko mosusu bazobake no ndeko wana nde aza wana abanda kofuma biso makambo te mosusu ya producteur Gilles Bavo oui so bolobi bongo ta mosusu wana ezalaki vie privé na ye ezalaki lolenga na ye komemela vie na ye excusez mais ndeko aza esu te moto oyo banda ta mosusu kotelema na makambo moko eza makambo ezalaka le passé to makambo etiaka production moko beta mosusu lelo aza na vie azalaki nango te lelo mpe ta mosusu aévolue na vie na ye Kevin akati homme animal nakoki koloba boye mpo bato bafanatike ya denani ya Mélodie badiamant oyo akufa atiki biso bato mingi bazoloba ekobima jour ni programme pour le moment nanu bapesi te parce que sango eye kaka lelo toza nanu fo famille evanda basangana bayeba ndenge so baannonce tokobimaka awa mpona koexplike bino mpona koannonce bino oyo programme kolo bapesi mpo bato bazoderange mingi yongo nabaki moto azalaki kuna ntango événement ezosalama ntango sango ye ezalaki Kevin moto mpenza na kotuna bien mpona koexplike bino ezalaki Kevin se nakutee na ye sikoyo kote wana olobi na bango ni programme nano bapesi te pour le moment bon programme epesama koma parce que déjà nano Mélodie aza brazzavillage te aza congolaise na biso ya awa donc ntango akufi na moko ya mopaya plus ekomaka ke non bakosora bandeko baza kuna sur place baformalité nini tokosala pour ke toza nzoto ekóma na kote oyo voilà ce que maman livre non maman livre totiaka famille biologique en premier lieu po famille lelo toofise mingi na maman livre tozala maman livre te maman livre ayaka na assistance oui mais famille aye motu mpo maman livre akoya beta mosu abimisa 100 francs mais soki famille eboyi parce que bango nde baza mokolo nzoto parce que baza nzoto ya bato te donc puisse ezalaka na ofevere ifo ebuta na famille famille des fois collaborer na bandeko baza kuna libanda soki bakosala baformate nini mpo ndeko aya koto mais ce qui est sûr eza ke non Mélodie badiamant nzoto na ye ekoya awa na Kinshasa ce qui est sûr par rapport ya nde tosoli na bandeko nyonso bazalaki surprise wana nzoto ekoya awa na Kinshasa mais toutefois na minute oyo tozoyeba na siko tolukana tosola toyeba siko ndenge tokosala pour que toyeba tofixe siko bandeko ke non koyo ekoya jour tel ndenge bokomona ke non tokoya mpe information par rapport ya arrivé ya corps awa na Kinshasa par rapport à makambo nde ezambola wana tokomi na mwa suka ya masolo na biso ya lelo ya sango ya pasi ya mawa oyo baartiste baperdre lisusu moko ya bango ezosala pasi na baage oyo bazokufela baza nanu oyo esengelaki bakufa lelo nanu te mpo bafani na bango baza nano na baposa na bango soki otala Chico Pululu akufa avant ezosala pasi tozolelaka chaque année tokomi kaka kolela tokomolela mingi tozolela makasi ezopesa pasi yango nazokoka kutu même pas koloba mpo ezoderange nga mpo na sango na biso ya lelo Kevin tokabwani maloba nini ya suka bon liloba suka ezali parce que moi liloba suka ezalaka te mpo tokufi nanu te mais nakoloba ke non maloba ya suka na ndenge moko ke non te bakoenveloppe sikoyo émission na biso na sens moko ke non bacomédien bazala na bolingo vous savez omoni eloko ekotombola biso lelo ezaka bolingo soki tozoyinana tokolakisaka bacontre kiare na biso wana ke non omoni nga kutu na comprendre ke non mingi babengi bango babike baza na batournage mais soki ezalaki poids lourd moko ya théâtre banga bakata batournage na bangoomona mama chako ndenge akufaka mona mobilisation mona bato nde bayaka tomona mpe matanga ya gima omona bato baya mpe mingi te donc eza na matanga na matanga ekomona na bato na bango donc tolongola différence wana totia penake biso tout toza bacomédien biso te parce que yanga aza chroniqueur mais entre vous vous êtes des comédiens donc bolongola pena badifférence wana to mpe baindifférence wana botiango pena de côté boya bolela ndeko na bino Mélodie badiamant tiki bino nayebi ke na parmi bino nayebi ke basila bisolo batype echanga bazo te retourner na bafilm ebele belvi kandi mpe pareil parce que atala bafilm mingi ya major oyo Mélodie mpe azala na kati donc baza bandeko baévoluoki mpenza ensemble soki bolingo wana ekozala entre bango et soki mpe tokomona mobilisation ndenge tomonaki matango oti koleka tomona papa na biso ale mabana ndenge akufaki mwasi osati ke non mwasi akufaki comédien te mais omona ke non bacomédien bane koya mpo wana basila basalaka na esika moko wana azalaki mpenza kulutu na bango non tolobi te mpona kulutu kaka me ngai na osengani par rapport ya bolingo na bi bolingo balakisaki na mwasi ale mabana bolingo bandeko batie donc bamona famille na ye ya Mélodie bamona mpe ke non réellement ndeko na bango bien ke akufa eza esu te mais quand même bandeko na ye bandeko evolue na mosala moko base mobilize mpe kolela ndeko na bango oyebi esalaka ma plaisir ya trop bandeko bazala mwa consolé pourquoi parce que baotala ke oui Mélodie akei te matikeli biso libota oyo eza bandeko oyo donc bandeko oyo bayebi ke non famille ya Mélodie yango oyo donc soki ndeko moko ya poto abenge na besoin ya Mélodie soki bayebi ke libota na bango porte na bango portail na bango yango oyo
donc ça déjà libota yo ezaka lien moko bakotika entre mélodie na famille ya mélodie entre plutôt na bacomédien lelo et tozozela sikoyo puis toyebi ke non NTPC nde mobilisaka baartiste mingi tokozela communiqué NTPC tokozela mpe président oxygène secrétaire oxygène mpo ye moto asemobilisaka mingi ye moto akota mobilisation tokotala sikoyo ndenge makambo naye kotambola et nzambe akosunga kaka nayebi ke non makambo mpe ekozalaka déjà nga na kabwani awa déjà fana loba merci déjà na bandeko nyonso balingaka nga papi abedi boss jures moni boss junior amadja boss junior amadja plamedi mbaki e nabosani mpe te mon ami et frère Jivansi Matondo masa na nga moko na kati ya Allemagne et mon vieux d'Achumba nzete elpele papa na Melina na Belgique et nabosani te jojongo na Imen bourgeois humble te avantagé na kati toujours à Belgique et Chancel Mbemba de midi babi félicitations jogo ya bajogo champion ya ba champion et nabosani mpe te Nathalie Dumba Fasika grand jogo na Léopard wana babi joueur azongi déjà na liste ya Hector Cooper kate tozana ba Kinshasa photo liaka pena photo liaka. Donc par rapport à ma cam, déjà pour l'émission, on a CP de ma casse pour l'invitation. Merci. Pour la koya na on est CP na ma casse. Bon on peut na go ka bwana bino boete. Nazala malobe bele penze ya kolobana bino parce que toza na passe. Mais na pesika ka oya ngai manager, hein? Na pesika manager ma bavon mafuta. Oya ngai nde na peso nde ba bisou. Sana lobi mbote ekoya mwa mulai na pesika ka nde bisou. Koto zali na peso bambote bele papa musala malamu. Hein, musala penza toujours musala reza malam vérité toujours nde ezala toujours liboso la pesi nyonso bo yanga mameli na pointe noire ben information ça la ka toujours pona matanga ya beloni yo ne mutoza kuna na pointe noire pona ko landela ngo bien hein pona ngani na te na hotel lande yo kuna parce que yo ne mutoza na pointe noire côté matanga ya beloni ezali hein o bato benga ka ba diamant yango na lobi mamelize onanga Anastasie Chembo na pesi ba yanga nyonso mbote na pesi yanga pe matondo mbote plamedi mbaki rose ya ba rose hein na pesi mbote tala rayo la rose kuna pona lelo to suki awa